Tozali kokoba, bandeko balandi Radio Maria Linaka na biso ya molungi ya mokolo mwa lelo. Tozongisi susu maloba mboka sango Roger mpona mateya na lokota la lingala. Merci mingi, mama Regine. Merci na bino banso, bandeko balandi. Boboto bwa Mokonzi bozala na bino. Lomingo la 19 o mobu A, tokozongela milongo ya matangi mama Eklezia abongisaki mpo ya biso. Litangi lia yambo lizwami na buku ya yambo ya Bakonzi, eteni ya 19, molongo mwa 9 bakisa molongo mwa 11 kino mwa 13. Litangi lia ibale lizwami na mokanda mosantu Polo ona Baroma, eteni ya 9, molongo mwa yambo kino mwa 5, mpe sango elamu ezwami na Santo Mateo, eteni ya 14, molongo mwa 22 kino mwa 33. Tolanda na bokebi mpenza sango elamu eye ya Santo Mateo. Awa aleisi bato ebele o esobe, Yezu atindi bayekoli bakwela o bwato mpe bakatisa ngambo bakoma liboso lia ye, ye atikala kozongisa bato. Esilisi ye kozongisa bato, abuti ngomba ye moko mpo ya kosambela. Ekomi butu, azalaki wana ye moko. Bwato bosili bokomi okati ya etima, mbonge iningisi bwango, zambi mopepe mozalaki makasi. Na soso ya yambo, Yezu aye epai ya bango, atamboli likolo lia mai. Awa bayekoli bamoni te azali kotambola likolo lia mai, mayele ma bango mabulungani, balobi ezali elima, mpe babandi koganga na somo. Kasi noki Yezu alobi na bango: "Bokitisa mitema, ezali ngai, bobanga te." Petro alobi: "Mokonzi, soko ezali yo mpenza, loba te natambola likolo lia mai mpe naya epai ya yo." Yezu alobi: "Yaka." Petro atiki bwato, abandi kotambola likolo lia mai mpo ya kokende epai ya Yezu. Kasi awa amoni te mopepe mozali makasi, akomi kobanga mpe abandi kozinda. Agangi: "Mokonzi, bikisa ngai." Yezu atandi loboko, asimbi ye mpe alobi na ye: "Moto wa boyambi moke, mpo nini otiaki ntembe?" Ntango bakoti o bwato, mopepe mosili. Baye bazalaki o bwato bakumbameli ye, balobi: "Ya solo, oyo azali Mwana wa Nzambe." Bandeko balandi, toyoki sango elamu ya Santo Mateo. Boni boni Yezu, nsima ya koleisa bato ebele mpenza na mapa moke, azongisi bango esika basengeli kokende mpe ayebisi bapostolo bakatisa mai, bazonga esika bautaki. Na nsima akei kosambela, akamati ngonga ya kosambela, zambi asengeli kosolola na Tata wa ye. Losambo lokola lisolo ya yo na Nzambe, koyebisa ye maye osali mpe koyebisa ye maye osengeli kosala. Yezu akosala manso elongo na Tata, ndenge akoloba yango na Santu Yohane. Yango wana akei kosambela mpo te ayebisa Tata maye ye asili kosala na mokolo moleki mpe alengele mokolo mokoya. Ayebisa ye maye alingi kosala, apesa ye lokola projet oyo ye alingi kokokisa, mwango alingi kokokisa, misala alingi kosala na mikolo mikoya. Koyebisa Nzambe, kobonza yango na Mokonzi Nzambe. Na nsima akobimela bayekoli baye. Lokola mpe toyoki na litangi ya yambo, abimeli Eliya. Mokonzi abimeli Eliya. Eliya akei kobatama, zambi mokonzi mwasi ya mokonzi, mama Jezabel, alingi kobomisa Eli. Yango akei kobatama, azali kobanga, akei kobatama. Nzoka nde na kati ya pasi, na kati ya bobangi, talaka Nzambe abimeli ye. Abimeli ye ndenge Bayuda bakokanisaka te. Mpo ya Bayuda, Nzambe akobimela bango mpenza na moto. Toyokaki yango na buku ya Bobimia, eteni ya 3, buisson ardent. Moze akutani na Nzambe na moto. To mpe kuna na ngomba ya Sinai, boni boni moto mpenza na ngomba, elembo te Nzambe akiteli bango. To mpe nuée de feu. Lokola lipata oyo eza lokola moto ekolakisa Bayuda nzela na kati ya eliki. Mpo ya bango, Nzambe akomimonisa na bilembo ya minene mpenza, de faits spectaculaires. Kasi talaka na bomoi ya profeta Eliya, Nzambe abimeli ye na mopepe ya moke mpenza, ya makasi te, mopepe ya moke, Nzambe ye wana aleki. Ezali mpo ya kotalisa biso te tolukaka Nzambe se na makambo ya manene manene te. Tokanisa te ete elembo te Nzambe azali o kati ya ngai se soki makamwisi masalemi na bomoi bwa ngai. Nzambe azali. Azali Nzambe oyo alingi simplicite. Makambo ya make mpenza, mbele tokopesa yango motuya te, tokopesa yango litomba te, kasi Nzambe akosalela yango mpo te tokutana na ye. Tokamata ndakisa babola. Babola bazali elembo ya Nzambe okati ya biso. Nzambe akoya kokutana na biso na nzela ya mobola. Mobola oyo yo okobengana liboso ya lopango ya yo, Nzambe akobimela biso nzela ya ye. Aye kosenga. Zambi na suka ya molongo, Yezu akoloba te, Manso bosali mpo ya bato baye bake, bosali yango mpo ya ngai. Lokola te Yezu a s'identifier. Yezu ayaka pene na biso, abelemeke pene na biso na nzela ya baye bakeleli. Tobosana yango te. Zambi na suka ya molongo akoloba te, Manso bosali mpo ya bato baye bake, bosali yango mpo ya ngai. Talaka ndenge ye Nzambe asalaka. Mbele okoloba, Elembo nini te Nzambe azali o kati ya ngai? Elembo nini te abimeli ngai? Elembo. Bobele bilembo ya mike mike tokomono zingazinga ya biso. Ndeko akeleli aye kosenga, kanisa Yezu. Zambi Yezu alobi te, Manso okosala mpo ya ye, osali yango mpo ya ngai. Talaka ndenge akobimelaka biso. Na Sango Elamu, tomoni mpe se bongo. Bapostolo bazali na kati ya pasi, bakomitungisa. Zambi bakokatisa mai, kasi talaka mopepe. Bango bamesanaka na mai te, atako bazalaki babomi mbisi, bazali Bayuda. Bayuda epai ya bango mai to bibale bizali mingi te. Eza lokola na mboka na biso RDC te, bibale ebele mpenza, bato mingi bazali ba riverains na RDC. Kasi Bayuda bamesana na yango te. Yango mpo ya bango mai ezali eloko oyo ekobangisa bango. Bakotala mai lokola ndako ya Satana, ndako ya ba bilima bibatami na se ya mai, bongo na bongo. Talaka makanisi ma bango. Yango wana ntango bakokatisa, bamoni te mopepe ekosalisa bango te. Bango bako mbele bazali lokola soki konana, talaka mopepe ezali kotiola. Bakomi na ntango ya pasi mpenza, bakomituna tosala koboni. Talaka na ntango wana Yezu abimeli bango, ndenge mpe Nzambe asali mpo na profete Eliya. Na ntango ya pasi abimeli Eliya. Na ntango mpe ya mikakatano, bapostolo bakokoka kotambola te, kosala mobembo ndenge esengeli te, Yezu abimeli bango, akotambola likolo ya mai. Elembo te, bokanisa te ete mai ezali ya Satana, ezali ya Nzambe. Bango bakanisi te elima, zambi bamesana na makanisi ma bango, bakanisi te mai ezali ndako ya elima. Elima afandaka na se ya mai, na ba sirènes, bongo na bongo, mimeseno ya bango ya kala. Toyoki yango mpe na buku ya Bob, hein, ya Job, bolimbisa, na buku ya Job, boni boni Leviathan, ngando ya monene mpenza, azali na se ya mai lokola monstre. Elima ezali na se ya mai. Kasi Yezu atalisi bango te mokolo ebale ezali elima te, ezali Nzambe. Nzambe moto akela yango. Na moi mwa lelo mpe mbala mingi mwa bobangi bozalaka. Omoni niau azali kolela soki ndenge nini wana obandi kobanga, to mpe puku na ndako obandi kobanga, pese obandi kobanga, mbwa azali koganga na mwa ndenge moko ezali mpe bizarre, ekobangisa yo. Ibu, ndeke oyo bakobenga ibu, ye mpe ye wana ye abandi koyemba ndenge amesana, obandi kobanga. Okanisi ezali fantome, lokola bapostolo mpe ntango bamoni Yezu likolo ya mai balobi elima. Kobanga te, ezala ibu, ezala soki mbwa, soki niau, to mpe soki eloko nini wana, to mpe puku, ezali bikelamu ya Nzambe. Satana akela ata eloko moko na mokili oyo te. Bobele Nzambe moto akela binso biye bizali na bomoi, Nzambe moto akela yango. Satana mosala mwa ye kobebisa oyo Nzambe akela. Satana azali mokeli te. Kobanga te. Ndenge Yezu akoyebisa na Sango Elamu, bobanga te. Akoyebisa yango mpe na yo ndeko wa ngai, kobanga te. Na tango ya pasi, soki omoni te pasi eluti, yebaka te osengeli kobelela Yezu lokola Santu Petro, Mokonzi, bikisa ngai. Akosimba yo na loboko mpo te abikisa yo. Merci.